Senga senga Nalala kwenda kazi azalaka na mbongo Mwasi ngai rere Mamue mamue mamu Mamue mamu Okosi nga mpe mingi omemi nga na bon omemi nga na sa. Donc wana sikoyo na plan, c'est-à-dire nazo touche kaka mwa ba c'est-à-dire ba babe yango tribal world, nakoti na fin fond ba dialecte, c'est-à-dire monoko na bango oyo ya bango moko. Sikoyo, sans vous couper, nayoki album. Ntango nayoki babiloko bangungi, nayoki ya Baluba, nayoki ya banani, nga ah, identité ya de la forêt pene eza animation. Navandaka boye, naosala mwa motu makasi bino kaka nde. Donc kote wana identité eza kaka. Te, en tout cas wana mpenza. Et puis obini orappeler nga mpena basérie ya Pentagone, mpena basérie ya bakate forêt tout terrain. Tozongisinga mpena na source epa tobandaka basystème. Mais omoni, na ti lelo, faut comprendre eloko moto musique, il faut tochanger yango, faut tomodifier makambo ndule, c'est-à-dire ndule ezalaka stationné côté moko te. Ocomprendre? Retour au bercail, ozongi na tala basérie ya kala mpena. Donc po tomoni yango Pentagone, otala te. Voilà, tokobacontinue, tobasali biteki ngaki nasali biteki bango babi. Voilà, bedi bango, ale 7 jours de la semaine. Donc moni mokili eza inondé bajeune garçon, bajeune fille, ozomona. Donc à la mode quoi, tout le monde soki aza na elambo na palais te, azomona migration de rien. Okozala na basala costume, bakilota mystique, mais il faut 7 jours de la semaine. Babengi yango à l'époque, tobengi yango Pentagone. Soki nango na comprendre te. Nga na ozela CD kaka ndenge ezalaka, c'est-à-dire 7 jours ebimi, toyeba bapoint de vente ndenge ezalaka, bato baye ndenge nini, baye koyela yo moko mpe na terrain oyo naotala système nini yo moko, yo moko système bato. Lokolo omoni heure moko tozongaka mwa moke nsima, c'est-à-dire nga nakenda na Angola ya 6 ans passé, mona système oyo nga nasali. Na wenzi. Wana bastar Angola baka ndeni abimisi album, akimi na marché, ye moko star avandi teka teka, mona mpe diko koteka mpe 300 000 exemplaires. Nga te, olobaka nango système eza vrai, abetaka mwa kala. Donc aza na State na Chicago, mwana basufani papa no te. Soki osili sorti ya album na ye moko na ezali première part, c'est-à-dire bafane balingaka yo trop. Osomona na yo bamama mosusu atekaka, mama mosusu atekaka ngumba ape na besoin un jour azala na sida oyo bien signé. Esalenga plaisir, namoni papa moko akiti wana, asombi CD, cinématographe nango, délégation bato bazoya, bazoya ebele. Le fait que naki mpona marché moko afandaki na kile, atali ke aire ekomaki déjà otie te, ezalanga ja na aéroport. Vraiment, soki okataki yango, babenge wana soki en tout cas sala moko ya na aéroport, batikaki vente ezocontinue. Bato mosusu baye après ngai, il paraît balongi nati 18 heures. Nasalaki yango, ezali geste moko symbolique, parce que bati yana bafemme mosusu ti bakokufaka vraiment na bamati. Michael ti akufa, bafemme mosusu amona bango te. C'est-à-dire biso baoyo ya bameme mosusu tozala na kina ensemble, mais amonana na nga parce que nasala 30 ans na kini. Sikoyo soki azwi donc occasion moko ndenge wana ke place aye komona yo, papa aza wana, asimbi ya nzoto, bamekaka kosiki na ye, bakangi foto, asombi CD na ye, asini autographe. CD wana akobomba yango toujours. Donc ata moto asengi ye kuta, akoboya po signature ya star, star eza na kati. Moke kaka soki awa etikali na nsima wa telefone emikufa le roi de la forêt asali boye, oyo alingaka tiela songolo pakala poison, oyo alingaka asala akoti baje moko, toyebi kaka kozonga te. Akuna yebi mpe soki mpo ozonga, ifo ozonga ya kobatama. Namona mpe soki obengi lisusu bato baye koyamba yo, na ocomprendre ezalaki je na yo moko mpo kaka otindika nini, ezali nini? Qu'est-ce qui s'est passé? Bakoteli yo kaka. Lokolo oyebi force de la forêt, tokata mboka sous-estimé, eza grand journaliste, oyebi. Nazoyeba, nazoyeba. Omoni ngai jamais nakocrée base moko neti neti te. Omonaka base moko toleka mokolo oyo nazokoba ngoi na mafille exaucé, kosola na ye 7 jours de la semaine, nazoexpliquer nga makambo de fou ya de fou nga bino mfumbwa, tozoseka kaka. Donc tellement mfumbwa na ngai. Ekozala mpe te, ezaka na lingala. Sikoyo Aseki nga fort. Tiaka nde caméra moko ezalaki na pointe, non, portable ezalaki na pointe, sans koyeba basali mpe montage. Moke tala, lobi mokili eza makambo ebele. Dieu grand ke naza na bafanatique moko bazalaka trop fidèle, balingi nga trop, bazala na proche na ngai, makambo to basista ngai. Ngai Yandre Kimbuta nga na problème na ye moko te. Nakanisi makambo nati retourne nga na démentir yango 3, 4 fois, quatrième, donc tozaki quatrième fois ngo nazo démentir eloko ke nayebi yango te. Maintenant ozela ye mpe mpe fo aloba ata kote moko mpe ya mpe lokuta mpona piti. Yo nayebi balonde mwa rapport eza te, mwa genre? Non, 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 kosolola ye aza vi na respectaka ye trop. Mais d'ailleurs na makambo balobi nga ba eloko moko, nga na vie tofréquentaka ndenge moko. Si faut dire la vérité, nga na ye na makambo koloba, Yandre aza mimi ya bana ezali aza ete bana Kini ya fréquentaka mingi bango. Et puis soki lelo eza bato babénéficie na André, eza mingi ya bana Kini zaiko na ngai, biso clan Wenge. Vraiment, si faut dire la vérité, ata vie na nga nakoka soni kolinga na télévision te. Bino bino bobwaka ye trop. Bon, comprendre ye moko ayebi yango, yebi okosaki mission moko. Bon, ezalaki se kasi yaki conférence na aye ye te. Conférence de presse. Voilà, benga otunaki ekutu oyo na babeti nakoka préférence aza vie nanga. Mais heure moko boye, c'est-à-dire makambo mosusu mpe ezala bobi, ah, vi azoloba te mpona comprendre yango epa na biso ya badroit de messe. Donc toza mikolo na korépondre mabe te, eza genre na biso te. Mais si vous dit la vérité, ngai fréquentaka meli moko na gouvernement, nayebi te na occasion nini, na temps nini, ntango mosusu oketala mpe na palais par respect. Bon, yango mpe okota mpo oyo ezala ntango mosusu aza na phase na ye auta. Donc omonaka vie aza te, oleki. Bon, oloba nini? Parce que aza, aza grand frère. Mais na barumeur oyo to bato bayokaki ye, c'est archi faux. Soki tobeta lisolo, yo mesenisa biso, soki neti album ebimi bobi, eloko tosala succès, il faut tozwa grande salle. Grande salle moko mingi nayebi te. 7 jours de la semaine tokobeta Zénith te. Et puis soki Zénith tokobeta yango ndenge nini mpona kanda oyo mpe kombata aza nango? Omoloba. Yo banda tia kovoyage to osala na musique déjà Zénith na château ezalaki déjà. Ebikelanga baproblème. Te, bon, eza nango grave te. Nati moni nga alobaki eloko moko ya biso to bakongo po baza na poto, bazobite mpona mboka, baza bakongole po baza koaza. Lelo tomonaka omona bamarche mosusu esalamaka awa ya baopposant ya bato ya UDPS, omona na plus de millions de personnes bazomarche kozwa terrain mboka bazala mpe tozongi. Toyoka jamais balobi ke nde tomarche awa mpona mboka, baartiste bakobeta suki bango bango te, baza mpe na souci ya mboka, nde bango baza mpe na souci ya mboka. Alors makambo to eleki, totika no temps eleka, ekende ekende. Nga alobaki, en tout cas badimanche nga na kosala en tant que kotya ambassadeur de la ambassadeur de la paix, de bonne volonté, de la Croix Rouge, mpona témoigner lelo toluka terrain d'entente entre biso baartiste na badiaspora et le combattant. Tosunga bango, toyeba qu'est-ce qu'il faut, eloko nini oyo ezalaka soki te. Ata mwana oyo ozolobela, ozolobela tiere moko oyaka ese makambo nalobelaka ye biso oyoki ti azaka tosala te. Mais traînons aujourd'hui oyembela mpona bango, oyembela gouvernement. Si vous dites la vérité, oyembela gouvernement, oyembela chef de l'État, oyembela chef de l'État, le raïs, okobeta na poto te. Bon, bato bayembela na bango te, bazobeta na poto te. Bato baza na projet baya kobeta, boya kobeta te. Bato bazalaki na besoin ya kobeta, bomeka kutu kobeta te. Sikoyo toyebi te en finish sikoyo nini oyo tokoki koloba, tokoki koloba compromis, tokoloba makambo oyo lelo culture ezokufa. Nati baoyo nyonso bazalaka na poto, soi-disant baopposant oyo tu toyeba, bayaki Kisasa, tolandeka parole na bango, ngoloba nini? Babi ke nde toyeki Kisasa, toyokutana majorité, tosangana po tosauve crise oyo tozanga na kati ya mboka, tokende vers l'élection. Balangango epai ya grand frère na biso Kulutu Martin, soki mpe toti entre les deux parties bape oyo biso mpe tokoprofite nango, toyoka ce sont déjà bien instruits. Voilà, oya kosadhérer na nok à nous les Congolais. Et puis ne koremarquer bato to basadhéra, bas'enrôle lisusu, bas'enrôle ebele na bino soki baza baza na plateforme, tomisata 20 député bake défendre biso na parlement. Où est le mal? Moi, je dis l'exemple de Mathieu. Dans l'administration ya culture, esi na repose na biaza na société ebele, bakota kota kota. C'est comme si ministère ezalaka négligé. Tala ka na biso lelo, Mati, yo toloba sauver le monde entre capital. Donc qu'est-ce qu'il faut na makambo na bino kobetaka na poto? C'est pas le moment ebi comment kosala par tous les moyens, toluka terrain d'entente entre biso depuis na na biso. Lelo oyo culture ekufi, culture ekufi, c'est-à-dire tozomona lelo Banigéria baki bituna, bali bafanatique na biso na baZénith de Paris, mais lelo bakomi na lare moko, bakomi voire même koinvestir na bamboka na bango. Qu'est-ce qui empêche un artiste congolais lelo atongi université moko ntango na Mbandaka, neti na Mbujimayi natongi école moko ya kosakana te, école maternelle, nake na Bandundu, université Werrasonic, même ngati bamiso kosala ngo, ressource eza te, revenu eza te. Or badéputé oyo biso tovota, bato bavota bango ezali bafanatique ya musique, c'est-à-dire oyo bapuyaka culture na biso. Lelo baza na kata pale. Na namona te député moko azwi courage, asengi motion: monsieur le président de merci, abi voilà, toza grave culture biso ezokufa. Alors qu'est-ce qu'il faut faire mpona kodécanter situation? Monsieur le président, il faut de convoquer ministre de la culture, ministre des affaires étrangères, ministre intérieur, tout là. Qu'est-ce qu'il faut faire pour décanter situation d'artiste? Je crois bafeuille de route ekopesama mbango. Bon, hors d'émission ekoya ebakino. Voilà, na moment oyo esengaki bokenda kokutana bacollègue na bino, baministre oyo baza na Belgique, na France mo na Allemagne, otuna pourquoi lelo baza koempêche baartiste baévolue. Oyo lelo ana kima biso tosala basens français ezali awa, Wallonie, Bruxelles mpe ezali. Est ce que biso na bato wana, est ce que tokati barelation culturelle na bango ezali? Pourquoi bampeshaka ya biso bana tobetaka? Et puis ntango baza koempêche bango, bino mosala ta geste. Je crois, moi, solution koya mpe komona nga bino, voilà, na préféré sikoyo badéputé oyo ya biso, oyo biso tokobimisa na nous le Congo, association yali reconnue na monde entier, bakenda kodéfendre biso mpona bango. Je crois, dans l'avenir, ça peut décanter. Lelo te, parce que entre nous, nati yo oyebi te, oyebi vent ezalaki kala, vent ezalaki kala. Lelo oyo ekota na complicité ya bato mosusu, nakolobi biso s'en sortir. Il faut dire la vérité ici, tobana tobana avec mon collègue. S'il faut dire que mina ya galère te, toza na moto te, c'est pas la peine. Ntango eseleka nga tuka soki obundelanga mpo kase nga carrière owera te la, désolé. Kombo ese eyebana, Wera son eza, c'est connu partout dans le monde. Kote tuna kokesha biplay partout dans le monde, kote tuna kokesha biplay bakota ebongo oyo baza lelo bazwi opportunité wana te. Mais tokende koinsulte te, tobango na brutalité te. Conseil na kopesa, toluka kaka terrain d'entente. Biso baartiste tokofuta masolo, cette démarche okutana na diaspora, je pense aussi. Vraiment 7 jours na 5, enfin, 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 le roi des intérêts na kati ya album. Okolobi enfin. Umela oyo bamusicien tu bayembelaka. Nasali moment passé ya plaisir, natoki femme modèle, femme modèle aza motema. Parce que nayoki yo mpona Adolphe Pinto Motema Chilamu deux fois, affaire yango nazolongo eza ndenge. Adolphe, nabenga ye l'ami de diamant. Omoni ye na mimi ye na bawal, c'est-à-dire Adolphe akobina moko, bachinois me bacoréen bakobina ye. So ekoti na boîte moko noir aza te, kokik oyo na beti, c'est-à-dire Adolphe Motema Chilamu, l'homme social, l'homme sebal, l'inspirateur ya diamant na na luna luna si na malage kamata achubuchubu na mai. Donc wana, donc inspiration ya bolekaka no Adolphe Motema Chilamu aza motaka industriel, c'est-à-dire aza na combien de travailleurs? Ana plus de 5000 travailleurs, apesa bato. Sikoyo ye badiamant oyo abimisaka, baqualité supérieure, babengi l'ami de diamant. Namoni ke soki nakende ndan tsaka ndan te, soki akaka abitika na panze monde. Oyo mpe aza moto ya monde entier. Eh, na panze po ndenge eza tia wana, ibaka abiki na foni nzembo wana ya deux foni te, bafali ezalanga nabi te. Ibaka wana bi rythme na donc oke mpe na kote nga nalela kote bakim. Donc nasalaki yango parce que d'abord aza vraiment un grand homme d'affaires, aza trop bien, courtois, gentil. En tout cas, moto nyonso akutana deux foni te, batika asepelaka, mais aza l'homme discret, alobaka te, akozwa bino avant sena 20. Napesaki. Wana nga mpe nayebi na santa déjà, nazala na nadenda déjà, mais sikoyo nabi ya de Lokole bana bakeke. Mwana na oyo ya suka oyo avanda Chili, oyo ofutelaki minerval, lelo asali album, azozela mpe mwa réaction ya vie na yo. Aleki mpe abeta oleke baboyi, okoloba nini mpona ye? Mwa encouragement ekosali bien, osalaka yango te, nayebi ezalaka mpasi mpona Héritier Wataka. Mais oui, bon, ye mpe koki encourage. Ya yo esali bien makasi. En fait, ngai nalobaka na koa bamise na ngai nyonso oyo bazala oyo bayesu na ngai te, naza na problème na bango te, nakolola bango jamais mabe. Nakovanda te place moko, nazo réfléchir na boyefana bango na vraiment. Nakosenga kaka na baartiste tout oyo bazalaki na lisanga moko, faut batravaille, babose kaka, babose, parce que musique eza mpasi. Musique ya lisanga ya bacommentaire, influence ya musique te. Musique eza motu, il faut réfléchir plus. 7 jours de la semaine eza diversité de mélodies. Nzembo oyo bebetami baguitare eza 17, mais tobimisa 8. Te, 17. Bah oui, mais banzembo eza ebele na bando komango lelo te. Mais ba 14 ans mpe yo osali na maison mère. Ouais. Ozwi chance à moi deux chansons, hein? Trois. Trois chansons. Mais yo moko po bon de nature ozalaka no vraiment, eh, kasakasa te, yo ozali motu moko très taciturne, mais sikoyo kosala ndenge nini mpona koteka huit chanson na moko? Te, toza nazanga moko te, naza na bato. To bato wana bayelaka oyo balobelaka makambo na wana? Oh non, mais moto nyonso to azalaka na oyo ye moko akoloba na oyo bakolobela ye te. Opesi yango moni? Dépannage. Donc nde oza na panne? Te, yo boyi bongo tokomi na bandako so bacaméra edépanne biso te. Bon, ok, ekufa kasi bongo edépanne biso po so boye. Donc dépannage, huit chansons. Voilà, vie dépannage eza langage ya chaque vie. Mutu tout aza na besoin dépannage, mutu tout. Ata de la forêt? Même ye moko nde aza na le roi de la forêt, aza na besoin dépannage. Bato bazwa yango te ke bato bakola, bakoma mayele, bazwa yango te neti mutuka, mpo nzoto no mpe ebelaka, badépanaka yango na médecin, tu vois. Soki mpe mutu ndenge ozosala na digital awa na suka ngonda mpe Dépannage. badépanaka yo ndenge ozoloba boye, caméra ezofilme mpo edépanne, okóma na Ngola, okóma partout na monde. Voilà. Dépannage. Dépannage. Oyemba na banani? Tu as déjà une idée par rapport à bato bazo interview? Ouais, bon, na awa naza na bato nayemba, mais bon, lokola ba nanu tosilisi kosolola bien te na moya kotanga bakombo nango eza nanu te, mais na sollicitaki quelques frères, Ntango oyebisaki quelques nga collègues. Ntango oyebisaki nga ozoya awa, nameki kosala exercice moko mpo nazalaki mpe lobi na Wera, nasalaki na émission, otali te? Natali, me nayoki te, otiaki son te. Osaki intéressaki yo te, mais Te, nalosengaki otia son, mais babi bato batravaille na régie kuna. Ça va, bon, nakoyokisa yo. Alobi bien mpo na bino, aza na kanda na bino te, boza bapeti na ye. Et surtout Alinga ça. boke liboso, hein? Et surtout ça, et c'est très important, voilà. Wana message moko koyebisa ye. Message nakoloba ne vraiment merci mpo na sagesse oyo na vivre nango pembeni na yo, et puis encadrement oyo ya kitoko osali mpo na nga. 14 ans. Pendant 14 ans, bien que mabe ezalaki, mais oyo eza koimporte nga plus eza bolamu osala mpo na ngai. Donc vraiment merci, Nzambe apambolo, abakisilo ebele. Voilà, toza na étape ya dépannage. Dépannage, nazomona ngo nde matumoli. Bon, ça va, dépannage. Naoyoka yango bien te, ocomprendre, naoyoka yango mpena bien te. Ah. Mais sikoyo natangi, nasali liste na ngai, yo oza 17e, non, 16e ou 17e sortie na kati ya maison mère. Ngai mikolo naobenga ye donc le faiseur de leader po Après, après biso ye aza leader des leaders. Voilà. Biso toza baleader. Voilà, ye sikoyo le faiseur de leader parce que ntango natali Après Viva la Musica, po Viva la Musica azalaki mpe champion na ba départ. Mais ezalaki mwa mpasi omona basali ya orchestre bazopreste mpe. Wera est le seul na espace ya 20 ans oyo toza nango, bato bazobima, bazokoma ba leader, bazopreste par-ci par-là. Ou bien so bazopreste te, mais bazobimisa ne fût-ce qu'un album. Yo soki oza 17e, so 16e. Eyebangiso te. Pourquoi ebangisanga? Ebangisanga mpo ani? Nga na ebwalo te, bato bayebi savoir na ngai, bayebi, et puis baselamante na bango te kota kokoma. Vraiment, en tout cas, Te yo uta peda epa Di Koel, donc déjà kutu Di Koel do akongo papa na stai papa na yani akomi. Akomeli yo mpe? Wa akomi wa. Ou bien ozwika biloko ne ya kala? Te, ya wana nga na même disque ne obima nayembaki. Parti à Paris, ba disque nyonso, banzembo nyonso asalaka nayembaka. C'est-à-dire que ekocontinue yango mpe nakosala yango na le roi de la forêt. C'est sans rancune. Parce que ekosalaka tozalaka 14 ans na mutu et puis tokóma mpena babinemi na nzela eza ya propre te, puis na âge ya le roi de la forêt eza digne te. Il faut toujours tout continuer korespecter. Soki olimbisaki na une année, olimbisaki na 3 ans, na 4 ans, na 5 ans, na 10 ans, bon, mpo ani na 14e année olimbisaka te? Kolimbisa nani? Mpo olobi mabe mpe ezalaki te. Mabe ezalaki mabe. Oh, et comment société boko vivre sans que mabe ezala? C'est pratiquement impossible. Mais moi, ce qui importe le plus, eza bolamu oyo esangisi bino. Yango wana eza important. Soki nalobiki mabe ezala te, na escroc. Oui. Siko mpo ani olimbisika mabe yango te? Oh, est ce que mabe na ngai eza kokende osala disque? Eza nde mabe, eza rancune? Te, mpo bazoba bosilikaki, bomoni bazochérir nani? Non, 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 loin de là. Moi Nasilisi te, yo komika non, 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 oyebi déjà. Te, nga kutu te. Neti nga mamona na mesala komona bato bakosilikela yango, bazali bato. Nga namona na nga yango trop. Nga eza neti kaye moko bazofungolaka bapage. Mwana ayeka sikoyo, okomona ye Nicodème, bamemaka ye ba États-Unis, banini. Ah, bino bosiliki na bino, bino trop c'est trop, tokende na biso. Mais nga mpe kutu nayaka, nasali disque te. Nakende na Belgique 2 mois, nayimba disque te, basalanga yango. Donc ebanda na nga te. Pourquoi na kosilika ya tour ya moninga? Mpo ngai namona na ngai. Oyo wana ozalaka na 20 ans. Sikoyo bato bakoli, baresponsabilité ekomi, bana baye, bakanda mosusu ya bomwana ezalaka normal. So tosi tokoli, tokomolela. Endele, endele, endele. En tout cas, kanda eza te. Frère na ngai wana olobi aza oluka vie na ye. Komoni Nicodème. Frère na nga te. Nicodème. Frère na nga Nicodème, voilà. Oh, bongo eza kilo. Te, mpo olobi frère nanga, bakokanisa ta mosusu frère Emmanuel. Te, ta mosusu bango nde bakobanga koloba kombo na nga, comprendre. Mais aza frère nanga, tozala ne bien, tokabwana na ye mpe bien, sans rancune. Tokenda bangola ko tokebeta matolo, ngai na ye tali. Voilà, bonne chance na yo. Nga nalinga bato balongwa, je ne cesserai de le dire. Donc plus bozolongwa, nous, nous avons de la matière. Donc soki mpo ozwi bamusicien mosusu balongwe, donc on va continuer à faire, eza kaka cyclique. Donc ya nango makambo ezalaka. Bonne chance na yo, Werrason. Nalinga bo reconnaître, mais on nous signale que oza na image moko ya studio. Voilà, donc et pour vite fait, on peut suivre. Voilà, c'était là l'élément des Bois-Lotins, les Sphinx. Les Phoenix. Les Phoenix, voilà. Excusez-moi, on a bien Sphinx. On a combat Tshisekedi. Les Phoenix Bois-Lotin. Ndenge tobandi babulo bo. Ondi obanda ngo déjà kala ndenge ekei wana. Donc, pour être vrai, na banda bulo kala. Kala. Donc c'est ezobima kala te. Aneo kaka. Aneo kaka. Huit titres aneo kaka. Ouais. Ok. Ça va, donc bonne chance. Vraiment, merci. Bonne chance donc nayebi koyemba matalatala. Aye déjà kutu déjà déjà. Voilà. Déjà déjà. Donc un petit message à l'endroit ya bato bakosala. Donc bato to batali biso, bazotala biso, mosala wana nasala na kosala ngonga moko te. Awa mpona contact, naopesa bino numéro oyo bokoki kocontacte biso. Moto to ayebi ka chômeur, ayebi obeta guitare, ayebi ne koyemba, et puis koya te. Ngai naza nanga le roi de la forêt te, na banda koforme moto te. Yaka mpena okoka po totambola bango bien. Donc numéro eza 01 081 53 63 777, plus 243 081 53 63 777. Mpona bambote, napesi ya papi matalatala matos bambote, merci pa ozali. Napesi docteur Francesco Morera na Kabinda, honorable José Mufula, Pelka Obama, Dadi Sasa, ve na nga Anthony System. Et puis napesi, c'est-à-dire Sami Cheng, bambote pa ozali, napesi Gigal Nzau et puis Pito Luka ya Irène Elache, donc et puis Mosé depuis Namibie, bambote ebele quoi, garçon propre. Voilà. Di Masala. Merci Eboa Lotin. Merci. Bonne Puis chance. napesi frère Emmanuel mbote. Ah, opesi ah de Bafrère bazanga bazanga hypocrisie. Ah, omoni, hein, osolana ye na pembeni, très intéressant. Merci, merci donc à vous tous qui avez suivi cette émission. Je vous rappelle que Koffi Olomide sera donc le 30 juillet à l'hôtel Invest pour les vacancières et vacanciers. Donc ce sera en couleur, hein. Bobeta moi tour, le spot sera plus précis pour Totalango. De la part de Geller Popo qui salue Sarah Bigoumé et puis Gaëtan Munga. On se retrouve le dimanche prochain pour un autre numéro des sections musique. Je dis merci comme ça à tous les amis qui ont été avec moi. Donc Electromas, je te salue. Bien des bonnes choses à toi. Bien des bonnes choses aussi à Alain Rugwiza, Rugwiza, bah, Alain qui est en route pour Boma Titi Espoir, Kwangila Lele. Kwangila Lele. Voilà, donc Les chefs coutumiers. les chefs coutumiers modernes. Je te salue. Je laisse la place à mon ami Gix Landoulou Zizil pour l'affiche. Hein, c'est affiche, non? L'émission, c'est affiche. Voilà, tout à l'heure sur Digital Congo. On se retrouve le dimanche.